Coucou, hello, bonjour. Mati ndeni. Bonjour, bonjour. Ndeni. Bonjour. Nasali oyena. Bonjour, bonjour, bonjour. J'ai otini nango na nsima na naomona bien te. Oh non, mais place na tiana naomona te. Place wana otie valise. Te, eloko moko ezokalenga wana se. Eza nini? Ah, melelisa mwana kati ti. Eza ya voiture kaka. Na nsima kuna eza plein ya voiture. Non, ça va. Bonjour, bonjour, bonjour. Ici c'est votre deuxième maman, maman Eliane, la reine mère. Appelez-moi Kimia Kankaka. Aerosa maquillage, hein. Balobaki, hein. Bolande ba information mona yokaki. Balobi boye, babi filtre. Babi balongola filtre na ba téléphone. Parce qu'il faut komesana déjà. Oyoka. Bon, tout na kati ya ambiance atoki mosala. Balobi faut balongola filtre na téléphone. Makambo bato kaka téléphone filtre kaka fi. Bomesana sa maquillage mikolo oyo. Ngam nalobi te. Tournez à gauche. Ndenge balobi, voilà, bino bato boolukanga maman Eliane, votre deuxième maman est là. Naza bien, Nzambe abatelaki mia ezali, hein, tout va bien par la grâce de Dieu. Ngai so bomoni ngai te, c'est que je suis occupé. Donc kaka toyebisaka nga mama Nitu. Tournez à gauche. Mikolo oyo mama Nitu sur la toile na bi eh eh. Bobundaka nango. Mais bobundaka nango eh. Bobundaka nango kaka. Bon. Babi mama Eliane tunga ake mosala. Service traité la Providence. La Providence alonga nzala. Nga na message na nga balobi mikolo filtre nde. Parce que moto mabe asute, hein. Téléphone nyonso ekomisa biso ba bogar na ba belle. Sikoyo ba téléphone babiki baolongola ba filtre. Soki to baolongola ba filtre, tosuka wapi? Nga na bandi déjà sans maquillage lelo. Boninga bakiki na ngai yango oyo emetela ngai bato papa edodi akana ngai na bandi ya to banda omesana déjà, to banda déjà komesana sans filtre. Bon, kozala pende balongola te, yokaki yango te. Jeannette. Baolongola te, baotika crayon mpe baotika. Crayon baotika te. Nga bamakiki na nga e mama biso abotama makiki na ye, bamakiki na nga déjà ça va. Ekoti crayon te, ndenge eza makiki ekoti crayon te. Rouge à lèvre baotika, balongolaka filtre parce que soki omoni mutu na photo na filtre, otali video ya filtre, otali photo, mama kuta soki na moto yango boya live. Mais oyebi ke bato nyonso tu na nini baza bamétis na bavideo majaoyebisa bato nyonso na bavideo baa bamétis. Sobo. Mais soki okutani nango ye boye, liseki. Akomi moto mwindo jm. Bino bato na mobali te kopona kolinga te. Mwasi soki atomoni na video aza moite moite, eyebisa ye te, tika nano elongi boye. Moni koanga mama ya bino, filtre te, natie poudre mpe te, mais natie mwa brillant, crayon mpe natie te. Une femme de cinquantaine boye. Anniversaire na ngai ezalaki le 1er décembre. On est le 1er décembre. Joyeux anniversaire bato nyonso babotama le 1er décembre. Moi je suis né, yo obotama lelo lelo, mais faut kobisangaki makashamba ja lokuta jewa alongwa jie bapremier na mofiaki na Kinshasa o anniversaire na yo komi moto ya baanniversaire lokola toyoki motu moko achange achange badate de naissance. Natali na TikTok, papa moko boye wana, mwasi telema mobali achangeaka badate de naissance, baki achange badate de naissance. Géri mpo komi bongo. Luvunu. Ah, Luvunu, mpo nayeba so mokongo boye nakenda Kinshasa. Jia nayebi mokongo boye ta nakenda Kinshasa oyo. Mama oki ndenge nini otikeli nga cadeau d'anniversaire te? Lelo so anniversaire. Ah, Jia. Tika luvunu ko. Jia, tika luvunu. Tika luvunu. Hey! Jia, pardon. Yoka. Dans 800 mètres, Jia balkelaka cadeau yango sortez boye à te. droite. Balkelaka cadeau yango boye te, Jia, pardon. Tika luvunu. En tout cas, nga nabotama le 28 novembre. Bato baluki ngai e vraiment merci mpona basouhaits na bino, hein? Ah, le 28 novembre, hein? Eza date ya chance. Merci mpona basouhaits na bino. Facebook na ngai epete. Basi ya sango, merci beaucoup. Facebook na ngai epete kuna mpona baanniversaire. Nayebisi bino, mais non, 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 non. WhatsApp na ngai, koloba kutu te. Oyo mama eti nde tomoni yo te mpona anniversaire na yo. Normalement na programme ofaki bomona nga, mais bon, leur propose de dispose wana nde bomoni nga te, mais ngai yo bomoni nga te. Ngai Dans yo. 200 mètres, sortez à droite. Votre deuxième mama, nga nake mosala, nayebisaka bino. Voilà, là. Sortez à C'est mon droite. mètre 85. Biso tosalaka, hein? Biso wana tokokende mosala. La providence alonga nzala. Biso wana toke mosala o. Voilà, biso wana tokokende mosala. Besoin d'un bon service traiteur, n'hésitez pas de contacter maman Elia Anito au 06 15 31 69 90. Bobenga maman Elia Anito 06 15 31 69 90. Voilà. Ke mosala na ngai service traiteur, bozoluka ngai, olu na ngai ke mama Elia Anito ndeni mikolo oyo omonana te. Baoccupation eza ebele, ezaka internet te. Internet eza esika kaka bato bayaka divertissement, kaka ya bato bayaka kaka asi mosala na bibona kota. Internet eza te ke o mosala oyo mpenzaka motu fa avandela vivre nango. Non, moi je ne vis pas de Dans YouTube. 1 km, Non. restez à gauche. Bato bayaka wana bawutaka misala. Nayokaka mama Ejika bebe na na nzela mpo na boye. Bandeko na nga bana nyango e na nzela mosala, mais nalobi nakotaka mbangu mbangu, mais na nzela mosala nde nayokaka ma jeune sœur Ejika bebe alobaka bongo. Mpe naki nanga mosala nanga service traiteur, baoccupation mpe ezalaka mpe ebele. Yango bomoni nga te mikolo, mais tout va bien avec Jésus Christ de Nazareth. Navire de guerre mpe esi ezongi déjà. Mata na prière, ndeko na nga, bondela. Mata na prière, ndeko, bondela. Donc Dans 400 mètres, restez à gauche. Na décembre oyo nde bokozwa sikoyo baémission ya ndenge na ndenge. Bokozwa sikoyo baémission na bino ebele. Mikolo nasalaki mwa break. Restez à gauche. Nayaki très occupé. Dès le 1er décembre, joyeux anniversaire badiso bobotama lelo. Mikolo nde mpenza bokozwa ya ndenge na ndenge, po mikolo na se libéré. Camion na monene. Mon mari, pourquoi tu as dépassé comme ça? Moi, je suis derrière toi, je te suis, hein? Mon mari, pourquoi tu as fait ça, hein? Pourquoi tu as fait ça, mon mari? Moi, je te suis, au lieu de contrôler le rétroviseur, Ayozo monene bongo okota na otikelo te te, na otikele te, nakotikele te. Atutanga so alingi, na otikele te. Amoniki na botikela ye nde na serré modèle na serré, amoniki esimbi te. Natikela opwani nga nayoki mosala nga nako mosala te. Bobengi bama Marie, bama yango bakomi, basi bakomi, bango barespecta r la providence. Nzambe apambola bino nyonso, bana na ngai. Nzambe bana nde na voyage tosa mosama le 31 décembre awa kaka lobi lobi osisi awa kaka service le 31 décembre, en plus l'église. Non, fin de l'année kaka bato basepela ti. Na ngai naboya yango, mais babondelinga kaka. Ngai naboya na ngai na biso botenga te kosala biso boye te. Kosikolo mpe eza nini, eza omoni embouteillage. Mama Nitu, chemin de travail wana ezalaka mpo bomona nganga mpe namona bino. Lokola tomonani boye, c'est bon. On se dit à tout à l'heure, hein? À tout à l'heure. Biso okie mosala. Bagros bisous na bino, bokamata babese. Bobosana te, soki oke kovote, okoti na bureau de vote, otali kaka boye moko ntombolo numéro 20, Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo. Bobosana te, nzubu ya bilumbu moko ntombolo be moomaibe beton. Bobosana te, bino baye bokokende vote. Ntango. Ntango ozokota kaka le grand esprit be moko ntomboli be zuba bilumbu be. Mama Denis, mama Denis Nyakero, eh. Mama Denis motema ya Fachi Béton. Bon, à tout à l'heure. Bisous, bye bye.